Tanzania, Dar es Salaam, Mwanza. Mimi Ferre Gola nakuja Tanzania tarehe 24, takuwa Milimani City na Miss East Africa. Tarehe 25 tawasha moto Mwanza, niko na Arena Event, karibu. Parce que Koffi Olomide, ntango abengaka Ferre Gola empereur, abengaka Ferre Gola Ligue des champions, bato ebele bamonaka baventure. Mais lelo tokomona le même Koffi bakoyemba Cobetox na Ferre Gola. Koffi aloba moto alakisa Ferre koyemba, nayebi te. Je dis que Koffi Olomide akozala acquitté, parce que dossier oyo ebanda lelo te. Depuis 2002 ti lelo eza kocontinue. Badanseuse oyo bazalaki séquestré, badanseuse oyo bazalaki violé, mais on n'a pas vu des images, on n'a pas vu banini, bapreuve oyo ezalaki tangible. Parce que toyebi bandeko ebele babwakaka ngunda, surtout badanseuse, ezalaka baséquestra biso, baviola biso. Mais tandis que il y a aussi d'autres danseuses babanda kosala yango mpe mpo alingaka nde mpe kaka Koffi Olomide. C'est pas mondele mpo atya mutu na prison, faut makambo nyonso ezala tangible. Vie ya je pourrais dire vie ya badonnées oyo ezalaki rencontre, badonnées wana mosusu ezalaki fiable te, donc esengaki barejeter yango et puis Koffi Olomide azala acquitté. Monde entier botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo. Voilà, merci, vous êtes nombreux en train de suivre cette duplex d'aujourd'hui avec votre humble serviteur, Héritier Iboula, représentant valable à Bayaka, l'homme de Beta Biloko, l'homme de Emi Salae. Misala mabe nyonso mosika ya Héritier Iboula. En tout cas, bomeka un peu ko comprendre nga, je suis un peu grippé, mais tellement le devoir nous appelle, il faut toujours faire le travail oyo eza passion na biso, oyo tomesana kosala. En tout cas, merci na bandeko tu bakocapter biso sur toute nde toloba sur tout le pays de l'Afrique, pourquoi pas na continent nyonso. Bandeko tu bakolanda biso na Amerika, na Asia, en tout cas na Europa, bato tu bakolanda biso. En tout cas, merci, bienvenue sur Lester TV officiel. En tout cas, moi je dis abonnez-vous massivement et n'oubliez pas de liker et puis de partager nos émissions, ça fera aussi du bien. En tout cas, babone tout bakolanda biso, batuto bakolanda o bayebi Héritier Iboula, l'homme de Beta Biloko. Ce que aujourd'hui, toye juste ko faire expliquer batu par rapport à faire et acquittement ya Koffi Olomide, parce que Koffi Olomide aza relaxé, donc Koffi Olomide aza acquitté suite ya badires ya batuto wana koloba, badétracteur ya Koffi Olomide. Aujourd'hui, batutu babendi koni, batutu bacomprendre que l'artiste Koffi Olomide, malgré nyonso oyo elobami, malgré nyonso oyo ebetami, voilà, malgré acquittement ya Koffi Olomide, parce qu'il y avait des gens, tout ce que Koffi Olomide était en train de faire, batutu bano opeseka rendez-vous le 13 décembre au Koffi Olomide akota prison. Et moi je disais aux gens, et na bandaki koexpliciter yango depuis longtemps, l'émission nauti kosala, si je me trompe pas, c'était le vendredi, émission nauti kosala, nalobi na bato bien, na décrit na bato mpona koexpliquer bato ke na à mon conviction, à moi Héritier Ibula, je dis que Koffi Olomide akozala acquitté, parce que dossier oyo ebanda lelo te. Depuis 2002 ti lelo eza kocontinue. Badanseuse oyo bazalaki séquestré, badanseuse oyo bazalaki violé, mais on n'a pas vu des images, on n'a pas vu banini, bapreuve oyo ezalaki tangible. Parce que pas mondele mpo atya mutu na prison, faut makambo nyonso ezala tangible. Vie ya je pourrais dire vie ya badonnées oyo ezalaki rencontre, badonnées wana mosusu ezalaki fiable te, donc esengaki barejeter yango et puis Koffi Olomide azala acquitté. Je dis merci beaucoup à mon vieux Adrisha Motomètre Bebazi Beba Tchafouin omona yango, pourquoi pas Maître Zebebe. Maître Zebebe Loboko, merci beaucoup na yo. Pourquoi pas Jires Koi Force de l'Angola. Merci beaucoup à Fonde Paolo 750 na kati ya Congolaise wana motema ya Rit Disu. En tout cas, je te salue. Merci beaucoup aussi na Madame Willy Mbangi, Madame Willy Mbangi, en tout cas, maman ministre Balobi, Fondation Elikia, toujours en avant le 24, hein, le 24 décembre oyo tokozala bongo na commune ya Makala na orphelinat Siloé et place oyo wapi mama Willy Mbangi, mama ministre akolia na ba orphelin na commune ya Makala, ekosala kitoko na elengi, azopesa sourire bongo oyo oliaka na banani. Merci beaucoup à Bruno Lubika Mbongo propre Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior et Broly Diza Match. Merci beaucoup à Marine Nzungu, Marine Nzungu Queen Mother, je te salue. Belle Brida Nelly Tamboué, Jeskin Djenga London, en tout cas, merci na bandeko tout ba kolanda maman Fanta Fofana. Merci aussi à JBR Bis, Papa Malongi, député à ba maman, patron ya conseil na ndenga mukete, en tout cas JBR Bis. JBR Bis, hein, JBR Bis, mon vieux, en tout cas, merci beaucoup, Nayo. Et puis, merci à Esther Mavakala, Mavagalos, ya biso moko mwana papa Gérard, motema ya mama Joséphine, couple Mavakala Mobimba, to famille Mavakala Mobimba. Je vous aime beaucoup, boza de cœur, boza vraiment na kati ya motema ya héritier Ibula. C'est pour ça que je disais que Koffi Olomide, to ne koloba ke acquittement na ye, eyebana ke Koffi Olomide akozala quitté. Preuve ane Koffi Olomide akendaki na ye poto te, azalaki ne awa na Kinshasa, ayebaki ke verdict wana akozala acquitté. Tokotanga lettre ya France 24 et puis tomeka mpe koanalyse sur yango. Koffi Olomide ye moko azoyembela Nzambe, donc akoyembela Nzambe, donc ekozala kitoko na elengi na impact na idéologie. Azoloba merci Nkolo, donc merci Nkolo, donc parce que oyo Nzambe asali kati na ye elekeli ye vie. Ata ye moko en son ainsi abandaki kopense ke akozala emprisonné, akozala emprisonné par rapport ya bamakambo oyo ndenge bandaki koleka, par rapport à dossier ndenge bandaki kokende. Koffi Olomide asekaki déjà bato, asekaki bato na si wayambo bacomprendre, parce que bato ebele bazalaki nsima ya dossier oyo mpona konuire image ya artiste Koffi Olomide, parce que biso bande koloba l'artiste qui a 65 ans d'âge, soki lelo akoti, soki lelo vraiment l'artiste akoti prison, quelle sera la suite de notre légende? Elinga kozala ndenge nini? Totanga mpe lettre oyo toyoka. Koffi Olomide, star de la rumba congolaise, a été relaxé, a été plutôt relaxé lundi en appel des chefs d'accusation d'agression sexuelle sur quatre de ses ex-danseuses. Mais il a été condamné à 18 mois d'emprisonnement avec sursis probatoire de 3 ans pour les avoir séquestrés lors de ses tournées en France. La relaxe sur les agressions sexuelles est prononcée au bénéfice du doute, a expliqué la présidente de la 7e chambre correctionnelle de la Cour d'appel de Versailles, évoquant notamment des déclarations évolutives, parfois contradictoires et de plaignantes. En revanche, la séquestration ne fait aucun doute avec des plaignantes privées de toute liberté et surveillées de manière constante entre 2002 et à 2006 dans un pavillon de banlieue parisienne. Là, c'était un message ya RFI oyo bamekaki kotindela, batindaki tindaki yango bandeko tout. J'espère que bato ebele mpe baza na yango. Bato ebele baza na yango, esali mpe kitoko na elengi, parce que Koffi Olomide oyo aza bongo relâche, batiki ye par rapport ya bato ebele bapensaki ke Koffi Olomide akozala condamné, mais l'artiste est bel et bien libre, akosala mosala na ye et puis tourne na ye, parce que boyokaki ndenge auti koloba, tourne na ye ebandi sikoyo, parce que abandaki kosala mpe tourne mais na bobangi vu par rapport ya dossier ndenge ezalaki. Mais na l'artiste oyo aza relâché, artiste oyo aza na plein droit kosala baactivité musicale na ye, akozongela yango, parce que l'artiste aza acquitté par rapport ya fausse accusation. Parce que toyebi bandeko ebele babwakaka ngunda, surtout badanseuse, ezalaka baséquestra biso, baviola biso, mais tandis que il y a aussi d'autres danseuses babandaki kosala yango mpe mpo alingaka ne mpe kaka Koffi Olomide. Babandaki kosala yango parce que ye me ando kolinga mpe l'artiste, abandaki kolinga leader na ye. Mais sikoyo, preuve ane vi ya makambo nyonso oyo eleki kolandisama, kotala, komona ke l'artiste aza na plein droit ya koloba, parce que mpo na dossier oyo boyebi ndenge topesa baexplication yango. Lelo l'artiste aza acquitté. On dit félicitations à notre légende Koffi Olomide, parce que Koffi Olomide asala trop na musique congolaise et puis na musique congolaise plutôt, azo continuer toujours kosala, parce que aza kolemba te. Totala bien l'artiste oyo lelo jusqu'aujourd'hui oyo aza unique de sa génération, oyo azoyemba na toute génération confondue, parce que Koffi Olomide, ntango abengaka Ferre Gola empereur, abengaka Ferre Gola Ligue des champions, bato ebele bamonaka bavanti. Mais lelo tokomona le même Koffi bakoyemba Cobetox na Ferre Gola. Koffi aloba moto alakisa Ferre koyemba, nayebi te, aleka tomona ayemba, parce que Koffi Olomide aza marque déposée, parce que soki andimi moto, ayebi ke moto oyo akomi vraiment na place oyo ifala akoma. Koffi Olomide abetela Ferre Gola maboko, lelo bato ebele bacomprendre, mais badongolo miso, parce que Koffi Olomide, ntango alobaka bolamu ya certains musiciens, bato ebele bapensaka ke l'artiste, quelle que soit la méchanceté ya artiste, quel que soit kimutema mabe na ye, nde bato balobaka na ndenge bato bamonaka ye, en tout cas l'artiste akosala mpe makambo bien na mboka na biso oyo lelo bato ebele bakosepela. En tout cas, le 16 os moke akozala vraiment en direct na émission oyo, akoloba mpe par rapport ya concert oyo eza le 18 décembre, oyo eza retour sur scène ya artiste Simokei 9278. En tout cas, bandeko bakoyoka banzembo ya Njili, bakoyoka koimmortaliser vie na biso Reddy Amisi, akoyemba yango mpe sur scène. Il y a certains types oyo asimoke, banzembo ebele abimisa bimisa, bandeko bakoyoka yango. Puis en tout cas, le 16 oyo akozala vraiment wana na chaîne, bandeko ebele bakolanda ye na The Boss Brother, bakolanda, puis ekosala kitoko na elengi. Bobosana te, bokende kokonsome chanson Njili, ekosala kitoko na elengi. Affaire acquittement ya Koffi Olomide, en tout cas nous félicitons l'artiste Koffi Olomide ndenge aza acquitté. En tout cas félicitations, malgré balobi conférence de presse oyo ekozala bongo organisé, mais tokamwe biso tu totali or makambo yango nde etambolaka boye. Bapesi Ken Piana bateau de commandement, ye nde moto akokoma bajournaliste oyo bakoya conférence de presse. Donc allez-y comprendre, le musicien adore ce genre de gens comme des Ken là. Donc par rapport na ndenge makambo basalaka, parce que j'ai pensé aussi on pourrait mettre même Prince Bakali na côté wana, mais batie mopanzi wana mi Ken Piana, et puis bazo kotuna, balingi basala polémique ese bakala kozala te, kozala te. Donc allez-y comprendre makambo yango ndenge ekendaka, parce que eza makambo ya miziki, makambo ebele oyo tokomona ekosala défaut, mais baartiste mosusu bakotombola, bakoamplifie yango, bakopesa yango makambo. Fabregas, loboko na litama, mpo na nini loboko na litama e Dieu, loboko na litama e Dieu? Fabregas maestro, courage, parce que tomonaki l'artiste amekaki koimpose na baeffort na ye ya kobeta concert, et puis l'artiste abeti concert. Artiste abeti concert, tokoki koloba ke par rapport bapublicité esalamaki te par rapport, mais quand même l'artiste a osé jouer na salle oyo bamekaki kojouer. Mais bandeko ebele babwakeli Fabregas bafleurs te. Bandeko ebele bazongi mwa nsima mpo na koloba ke Fabregas asalaki mutu makasi. Moi, j'ai suivi, nalandi ba explication ya babi na filet, nalandi ye par rapport ya manière ya concert ke no tout et tout. Toyoki babi ke wana eza nango concert te. Bon, toyebi te concert ezalaka ndenge nini, parce que babi ke wana ezalaki concert mo bakomeli bayaya na ba WhatsApp ke tokuta na place tel et place toyanga tomeka mpe tobeta ndule. Mais sikoyo kotala to kolandisama vie ya makambo ndenge eza kokende, est-ce que Fabregas akozonga na Shomi, akozonga na Merveille ya Mado, akozonga na Gina PMF, akozonga na bango? Parce que bato batikali na ye ba 6 et 4 personnes, parce que l'artiste akende na délégation ya 16 personnes, 12 personnes babeti fuite de Mahomet, bakimi. Esali pasi na mawa. Est-ce que l'artiste Fabregas akoya na Merveille ya Mado, akoya na Shomi, akoya na Gina PMF? Nga na koloba na artiste, ba artiste oyo batikali, pour ne pas ozala motema mabe, tika bango na poto. Soki ba séjour eza, bobenda ba séjour, bafana na poto. So boza nanu na séjour, ba séjour eza nango, bofana na bango nanu na poto, otala évolution ndeni makambo ekende. Parce que bandeko wana, soki ozongi na bango mpe na Kinshasa, yeba ba famille na bango bakoreklame kaka. Po kotala musique nde ebengaka mutu libanda ya mboka, musique nde ebendaka mutu libanda ya mboka. Mais bandeko mosusu, ntango boyo koloba te ngai na voyage na mbongo na ngai moko propre, eza mabe te. Kovoyage na mbongo no moko propre ya mabe te, mais musique sikoyo mpe fo ebengaka yo. Po ntango yo okomi kolesa musique, olie musique elesa yo, okomi kobenga musique, okomi kolesa musique, or ke yango te. Fabregas asali pa amemi ba musicien. Ngai alobaka na bato ke Fabregas azalaki déjà défié, parce que Héritier Watanabe asala la team. Tomona Héritier Watanabe amema ba musicien na poto. Oyo Fabregas azalaki en plein succès, amema ba musicien na poto te. Mais lelo bandeko bakomi koloba Fabregas babenda ye makolo. Lelo succès ya Fabregas eza mwa mpe, hein, eza ko nuancer quoi, mon vieux. 3 L magique lotis elongi Lufuankenda akozala Taylor, balobi force avec force na ndenge moke te. Ba douanier tout ya Lufu, losako na bino na bandeko tout bakolanda Héritier Ibula, représentant valable ya Bayaka, l'homme de beta biloko, l'homme de misala. Donc mpona koloba ke babi babenda Fabregas makolo, kolandisama kotala évolution ya artiste ndenge aza koévolue, tomoni oyo tomoni artiste succès esala, donc astabilisa, donc azwa stabilité, je pourrais dire. Mais lelo a voulu amemi ba musicien na poto, ba musicien basali fuite de Mahomet, ba musicien babimi ba hitman, musicien abimi Jackie Chan, abosani kaka star na podium, musicien azo sauter na deuxième niveau, musicien sauter na deuxième niveau po akwea na se, po asala nini, po akima, abangi te. J'espère que ba musicien wana bazwi ba choc na lokolo na ba danseuse wana, po kokwea bakwei nayebi te, batandaki mousse na se ya barasor, po soki okiti odendi bayambi yo, on ne sait pas. Po kowuta na deuxième niveau kokweya ti libanda eza ntsaka te, eza vraiment ntsaka te. Mais passion ya Congo et Dieu, passion ya Congo et Dieu, tala ba musicien nde bakokima. Musicien ake poto, ake mosala, parce qu'on dit le travail m'appelle. Mais musicien ake mosala, musicien mosala akei asali yango te, musicien abeti fuite de Mahomet. Sikoyo tokoloba nini? Tokoloba nini? Ba musicien bamemaka lisusu ba chanteur na bango na poto te. Donc ekoma te Fabregas ake poto, okangisi kaka bato ya poto, bobeti ndule, ba excuse, bobeti ndule. Mais totala ndenge makambo eza kokende, to repousser, totala est-ce que Fabregas akozonga na ba musicien oyo atikali na bango. Nga na osenga na Fabregas maestro Kozarati, en tout cas, tika noko ya bango batikali wana, po ozala motema mabe te, kotika bango te, etika bango na poto bakontinue kosala ata vie na bango, ezala bien. Ozonga kini, kini eza berceau ya musique congolaise. Okoya kini na Villa Nova, ba musicien basili te. Continue toujours à travailler, obimisa ba musicien mosusu, kolemba te, parce que Werrason mpe alembaka bino te. JB Mpiana mpe alembaka te, Koffi Olomide alembaka te, ba Ferre Gola balembaka te. Ba musiciens bakimaka mpe bango na bapoto. Preuve ane toyebi Ferre Gola akendaki kobeta concert à Zénith de Paris, plus de 11 musiciens bakimaka. Si je me trompe pas, bien si je m'abuse pas, 11 musiciens bakima. Mais aujourd'hui Ferre Gola aza ko exister, orchestre ya ko exister, Ferre Gola akobeta ndule. Ferre Gola aza bien. Sikoyo maestro Fabregas olemba mpo wana. Continuez toujours lit. Kozonga nsima te, continuez lit oyo okende yango ti likolo, okende yango mosika parce que ba mélomane ya bonne musique baza nano na posa na yo, ba mélomane ya bonne musique ba nano na posa ya koyoka Fabregas. Bana na posa koyoka yo, baza nano na posa koyoka musique na yo obetaka. Mais sikoyo so tomoni ke l'artiste alinga abandonne, ko abandonne te eza ba choc, ça fait très mal, ekosala mpasi na motema. On est de cœur avec toi, mais sikoyo l'artiste il faut continuer toujours kolemba te, continuer travail na ba musiciens oyo batikali, ekozala kitoko na elengi mpo les trois oyo batikali soki 4 donc koya na bango Kinshasa je ne pense pas, mpo bamosusu mpe bakokima. So awa mpe bozokima, bokende kobwaka ngunda na ndenge ya bien, eza te séquestration, bakangaki bakondanaki nga place moko boye, na bandaki kobima na leader basalaki nga boye aire yango. Bokimaka na bavoi, bokimaka na voi ya mabe, mais ntango okimi okebwaka su ngunda, olingo onuire na image artiste, parce que makambo oyo elekeli Koffi Olomide interpellé mpe bamisien mosusu. Po biso to tolobaka tobi 20 à 50 musiciens na orchestre moko, baopesa mpe de meilleur na bango te, mais baoprofite kaka na aura ya artiste. Ntango baoprofite na aura ya artiste basi kilikili, mais ntango akolongwa akomi koloba mabe ya leader, abosani ke na mbanga etela wana ya artiste wana, yango nde esali nga mwasi moko alanda nga, yango esali nga prêtre moko alanda nga, apesa nga confiance. Nyonso wana bamusicien babosanaka yango. Les musiciens sont là, babosanaka ba bienfait oyo basali bango. Yango tokoki koloba ke c'est le moment. Ntango omoni tolingi okima na yo, kima na yo na ndenge ya bien, ndenge okimi na bavoi nde boyoko kokima na wana. Mais ntango oyo kobwaka ngunda, kotiaka nkombo ya baleader na bino te, mpo nga nabenga yango eza passion na bino. Passion na yo zwi, pension na yo zwi, de compte final oyo yango wana okimi na poto otikali ndeti kokima kende. Nga na oyo olobanga en tout cas problème eza te, mpo le seul pays bamise bakimaka ezaka RDC, ezaka RDC. Donc ça fait très mal. Merci beaucoup à l'artiste Fabregas, courage avec tes musiciens, courage na bandeko tout balanda. En tout cas bomeka mpe kosoutenir artiste, ekozala bien, mpo vie ya makambo eleki ekosala mpasi. Merci beaucoup acteur Rigen Samper, homme vrai, Luda Christophe à l'aspect des États-Unis. Merci na bandeko tout bazoki te kolanda biso. Merci na musée na sima caméra. Merci aussi na Dali Ibula, maman mokonzi, maman na Dalex, na bébé Daniel, bébé Star, bébé na biso moko. Merci à mokonzi mboka, le tout puissant champion Adolphe depuis La Rochelle. Merci à Ya Willy Pensieme. Merci na bandeko tout balandi. Pourquoi pas nerveux bosita peine. Faut sentir veut dire vraiment misapi et Kuba pe fanda. Quant à moi, héritier Iboula, je dis merci à mon papa Shiro Kinoni, évêque Kababimango Ebele, tomonani soki Nzambe azongi nanu te play. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobi na ye Congo température eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya tobi na ye Congo température.